Euh, bato ya mokili bazalaka na euh, mayele kobatela grâce ya nzambe te, babatela grâce ya bato na grâce ya bisalasala. Tozotali bien euh, na mboka Congo toza na makambo ebele oyo Nzambe azopointe ke eza mboka bana Israele ya ndenge ya Israele ya nzoto kuna babatelaki, bayebaki mpe ke grâce ebotami mpona ezali mpo na bango, me bacomprenaki, me basaisisaki opportunité te mpo na négligence. Me bango nyonso bazalaki na chance, bango batourne yango, bakanisaki aye mpona kobotola kiti ya roi Hérode. Bocalcule bato ya mokili siko, mayele ya bato ya mokili ezalaka wapi?